Bonjour, bonjour, bonjour la chaîne de Karine Mokonzi la baronne. Ba bonjour na bino ba mama na ba papa. Ba bonjour ba mama autorité. Mbote na bino nyonso bisika bozali. Eh, balobi na mokili soki moto asali yo mabe te kosala ye mabe te. Tokomi na temps ya ba verite. Temps ya ba verite. Tosuki wapi? Tosuki wapi? Soki balobi moto oyo bapesa ye bokonzi na ye na lola, bapesa ye bokonzi na ye na lola. Babotolaka bokonzi ya lola te. Babotolaka bokonzi ya lola te. Karine bapesa ye bokonzi ya lola. Biso sikoyo baindividi toye sikoyo kolinga ye mpo tobotola ye bokonzi ya lola eke esimba te. Aloba na nzembo ne ya molaso, maloba na bino ekosimbaka te. Maloba na bino ekosimbaka te. Ah, bravo Karine. Hein? Félicitations Karine. À la longue, nayebi te, lem so ozala président ya Congo, hein? Président ya mwasi, hein? Yo oza Marie Le Pen ya Congo, hein? Yo oza Marie Le Pen ya Congo. Marie Le Pen na France, yo Karine Mokonzi ya Congo Kinshasa. Continue na sagesse na yo ndenge wana. C'est normal. Tosala ba émission, basala ba émission, c'est normal parce que ezali yo Karine. Banani baosalela baosalela bango ba émission. Tokofula susu bato te la Chine. Tokofula bakombo ya bato lisusu te. Wana nazoyebisa bino makambo ya solo. Tokofula kombo ya mutu lisusu te. To evite bakombo ya bato wana. Bazolinga succès ezala na nsima mokongo ya Karine. Sikoyo totala soki vraiment baza na succès na bango. Totala soki baza na succès na bango sans que baloba kombo, kombo ya Karine. Ndenge tolobi hein, ba continuer kofinga lelo lobi lobi okuna, totala soki succès na bango ezali. Alors ka alors la Chine bokanga mitema, tokanga mitema, totika bango bafinga, tokanga mitema. Naye bandoki basi bapimi, tosi tomoni kieki kieki, tosi tomoni, mais tofinga lisusu bandoki te. Banzombo tosi tokangisi bango banzombo, banzombo nzoka nde bozali na molongo ya banzombo, banzombo tokangisi banzombo, biso kana banzombo. So bolingi banzombo botika bakombo ya bato, epuis toloba su ba insanité te. Toza, boza ba responsable, ba mama responsable, ba papa responsable, bana responsable, baleki responsable, bakoko responsable. Vive la Chine, oye oye, vive la Chine de Karine Mokonzi, oye oye. Banzombo bokolela parce que Karine abotolaka succès na tina manzaka. Karine atikaka succès te, asisaka meme suki okomi pe kovo. La Chine de Karine Mokonzi, conseil napesi bino na tongo yango wana. Vérité ekomi na plateau. Sikoyo tofula banzombo lisusu te, kombo ya mutu te. En tout cas, ba bonne journée na bino, c'est Mère Fashion de Nantes officielle. Bye.